bana mukili nyonso CFA Gabon Cameroun na monde ya bino basalamu ngonga ya vérité 2013 John Kabila babomaki na Libreville na Gabon gazaki na matanga ya John mutu aotindi lo bato bano boma yo ata place aux musika donc aux ans de connecté ela ka père oyo azoa yo uzumvuma na bomengo na ye bana na ye uselesi boyo ka vérité na loi ya John Kabila abali kusambela l'église moko oyo azana papier na bika koma abali kusambela l'église moko ezana na Carrefour Ozange Carrefour ya munene wana Ozange epa ya pasteur eza John tangu na kini bayebike aosambela kuna ndiye banopeta ba match bazosenga ye na gouvernement gabonais bazongisa ye bongo le père aboyaki bongo le père le fait bongo le père bolananga le père botaboyaki ya senga ye deux fois via boya abi na kopesa bino yete bazo kipe na président bongo le père na on ba oyote moto na ye le père asala tout garçon à vivre bien garçon a été beaucoup d'années au mairie au lait avant nous sommes on a la présence lui ouais le père et causa accident belé dans kilo John Alex wa mwaite akomi mtu ya liloba ya Nzambe John akomi mtu ya liloba ya Nzambe akokota l'église ya Bishop Exemple yeo photo ne mo Bishop Exemple tango kine yeba tuma kamwana batindi be misère baye un dimanche na kati église ti ba créer le mobo ba mo beta mwana mobali na kati église beti nyama muntu abenganga maître Chao boyebi avant na Québéville avant en face à Massarangai Vincent à Sou Vincent baye ba ya Kofi maître Chao avant na Mopanzi donc Chao benga avec ozawa pi yomuntu ozawa relation minene kuna ba beta John l'église ya Eja d'accord tata téléphone na bengi na commissariat Sogatol ta connais les commandé na monsieur Kabi Eugène na bengi na bino frère na ngo za ba problème na tel kaka na près pele ya commissariat pour que nous sauver ba so beta l'église ba créer le kuta ke muyibi muta samela kawala moi la président de la République aya oyiba yo pasteur vous allez le hôtel au vivre la dîme au vivre la bonza basoda la yeba mila ba pas récupérer a beta maki danger ba jo wana ba yaki particulier tante na bandimi ba beta mais ba to beta penzo yo so ba beta okufi ba continuer déjà donc ba penser les gens ba choquer à voir John a continué parler bon père on m'a mis à l'hôpital les antennes ba massage ba pommade John a eu okufa John a eu okufa liwe John ba yeli susu ba sanale na ba mbila o mkonja mboka Gabon chaki antenne civile solo tale bembe na gasebga na mort e bebe bimi ba ko kunda ko indigent soko tale bembe o fotika tortale banda o filmer te nilité mama mo ya rwandaise azolela wana ko na gasaki ya mabele ba to fungula to tala ke lo ya John mama wana zo ko imposer mama wana ba traite ba partout dans le monde bisika bozali bo liana bato soko moni mutu oyo asa pire bato wana keba kaka yemu mo pia mo ko mai kaka yemu to chelo poison kaka yemu to solo mabe ye azana souci na bilote
nakasi émission et bien chaque bien pour ça bango bima no la ye na viking wa dono bazo solo la via lembi bakunda John toko kunda ye bo tu vas surveiller portable aux alaté tu connais même pas 11 congolais bato ambassade bayate bato ambassade bayate toujours bien ambassade bato qui a consigne na Kinshasa avec non moto a tchalo kolote oyo moto ambassade a tchalo kolo ekate kala moto na bango moko mutazo filmer film wa memaki biso be ba signataire tozalaki tokunda John akundama neti mwana mobola na cimetière ya lalala na Sogatol John tokunda ye wana soko koti na cimetière bato bakunda liboso mwasi ya vieux Moussa Mufumu on va dire bon basoma place liboso mais John tokunda bela na kati kote bakunda moto nyonso ozana eloko ofuti mabele 35 000 francs CFA debe tofuta ya John donc akunda mabena moto oyo azana eloko John Kabila boyoka ka isute bomona ka isute babeta ka solo te na RDC akufa baboma place akunda ya ngoa so comme la dringa na kena na cimetière na Musabi ya le gamute na l'accès au cimetière ya John Kabila ba papier o nyonso esalama kawana ndamo ba papier eza pas massa na ngai mettre chao na Libreville na mo ba photo atikaka biso tozala kini obomi bakuninga yo bomi bakuninga donc vraiment peuple congolais ataba o uza sima na ye na yeba to mingi basima ne ba olia mbongo baza ba côté na biso ba pesa ba information mais bazo lia ba okaka bazo lia na ba mokaka ba pesa information mais yo peuple yo oyo na yo peuple 2005 polo oyo ba poisonner na Rwanda sima Nikolo Bela ba panzi oyo ba bolé na malai keba président la yo tulingi suma kamona te saka tongi mutu ayela mbongo bala moko na ba société tala ko mutu ngona ma famille mobola elote so yo chana président mais nous la messe au fois bongana le bosso vietino masoza fois bongana le bosso famille nanga vie Jean Ginzwengi fois bongana le bosso alino de bambongo fois bongana le bosso petit nanga ya Rodrigue na Paris Kamenga na papi Kamenga faut ba bongana le bosso na serna na bibi la Belgique a comme isso mokoza bo faut ba bongana petit na nanga sima masolo ya caméra na nini tout wala sala ngai petit na fidèle faut ya bongana le bosso wa ko mokonzi réalisateur na nga pasta na komi mokonzi faut ya bongana le bosso izateke yo na fungule bino o voter nga pour sa période na sa président na sangelo o ayaka na bota mbolo lelo to sugi wana ser na ye milliardaire sur tante na ye Janet mukonja mbongo na mukili yo okufa ozana mbongo wana te fonga miso na kanisi pona lelo na sugi wana to pia mbote na bandeko na biso o baona na biso de Steve Zepatero père montu wala na biso chaque fois Steve yeto bosa ngaite Christopher mon Christ Ngori Filemo Georges Froid à Paris ozala biso ozolanda biso banoko na Afrique d'ici ndeko désert na pesi mbote Congo miki bamina na tout oyo tozana bango tokomo collaborer vraiment ya bino bambote soki boza bainformation botindaka bainfo po biso tozoka makasi mpe ya koloba bosabone ntango bozokota bofina bosabone na BBS TV
bosabone bo so na bwa kidogo koiba mo pa na bwa koiba mo bosabone ko bomba vérité ote panza mo na so la liwaya e bima benam liwaya na tikibino bebe Stevie simana bino oya na lipa mara mo na kuanga Moïse Katumbi oya na lipa mara mo na kuanga Moïse Katumbi